Vieux Josky Kambukuta ake na ndenge balobaka ake na kolela jour oyo chef d'Etat abengisaki ba musiciens na palais de la nation mpo na cotisation nationale. On a suggéré président Nyoka Longo avec 10 personnes bakende, mais bon, non, c'est pas tout le monde bakende pas chef d'État, 10 personnes ekoki nango, mais j'avais insisté batia kombo ya papa Josky na kati ya liste wana. Mais en tout cas tout bato nyonso bakende chef d'État baboyaki kombo ya Josky, baboyaki. On invite tous les artistes baya baolela vieux Josky. Josky azalaki sans polémique, Josky azalaki moto ya babilobaloba ndenge biso olobaka te. Je crois que biso baartiste so na devoir ya kohonorer mémoire ya Josky Kambukuta. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. Voilà, bonsoir monde entier, bonjour, nayebi ke boza tellement ebele bolanda biso, naye dépendre na heure bozwa temps ya kolanda émission na bino bolingaka mingi, Plateau des Stars. Nayebi ke émission esala plaisir ebele. Là je vois mon boss, eh, monsieur Lami Dovo, moto moko bien, eh, wana aza boss ya Sephora Ngoya, eh, wana va boss na nga. Donc to bomona Sephora Ngoya aza boye atelemi, c'est-à-dire ye nde vraiment. Donc je salue mon boss depuis quelque part. Donc comme déjà vous savez bien, boyeba déjà asola beauté tolanta bimi na kati ya Plateau de Star, c'est que ya oloba ezali. Donc nga mo Sephora Ngoya nazalaka wana mpona ye na bino bainformation. Yo naloba na bato na biso to babone na biso nyonso tu, bozala na système ya partager, ya aimer chaîne. So bosali yango, bomonaki bozala bozala tellement bozala déçus te. Kana naloba bozala déçus te parce que atoyela bino bainformation. Là je salue Gédéon Dovo, ah, wana kuna loba te, wana abengaka bato mo sans raison. Donc ye asololaka, soki obengi kaka boye, eh, c'est-à-dire okei mbala moko wana bapesa baraison e baconfinement te. Sans oublier le directeur de directeur, Kertis Kertis Mayele, ah, babi wana aza boss ya Nero, yaka boss banero, ye apesaka koleka bato oyo batonga baimmeuble na kati ya Kini, eh, le directeur de directeur, monsieur Kertis Mayele, mokonzi ya Nero. Donc je salue aussi. Donc lelo bomoni un peu Sephora aza un peu kimia. Oui, naza kimia parce que toza awa. Donc derrière moi bomona image, j'espère que bomona image ya papa na biso kotika biso. Image na ye ezali, toza na kati ya lopango na ye, na résidence na ye, esika avandaka. Donc ngai na réalisateur na ngai lokola tolinga mosala mi tolela bino toyi na kati ya résidence na ye. Donc déjà bozomona notre papa oyo auti otika biso, papa Joski Kiambukuta. J'espère que bozomona déjà na bino moko na milili papa Joski Kiambukuta. Toza epai na ye, esika oyo matanga ezozala, esika ya baartiste ya ndenge na ndenge bazoya mpona kolela confrère na bango, papa na biso atika ye biso. Mais toza wana mpe tokozwa quelques membres ya famille na ye, tomeka mpe toyeba, parce que certaines personnes baoyeba te, bazoyeba te, bamisusu bazodouter: non, est ce que c'est vrai? Non, matanga eza esolo, papa na biso te kotika biso. Mais tozozwa famille na ye, bino mo boyoka plus badétail, boyoka bango bakoloba, parce que biso tozaka bapandisa yango, mais badétail ya mingi eza na kati ya famille na ye. Là je vois madame Tania Keluka Kabongo, ah, oyo atiaka mal à la tête, eh? Motema ya le boss humble, hein? Papa Trésor Kabongo wana, le boss humble wana, motema ya madame Tania Keluka Kabongo wana, yayaka vraiment ngo ya mal à la tête, eh. Donc nalela bino ya trop, ya trop même, hein. Merci à vous. Là je vois aussi Cantono wana, bureau nanga personnel na shop Cantono wana, bureau nanga babi jeudi yoka pas, parce que jeudi vraiment tokoyoka te. Donc je suis là avec mon réalisateur, totambola, tozwa quelques membres ya famille ya papa na biso Joski Kiambukuta auti kotika biso. Vraiment tokozwa quelques image na ye. Avec mon réalisateur, tu peux m'aider ya kotambwisa caméra, ya kozwa image ya quelques membres ya famille ya notre défunt papa Joski Kiambukuta. Nayebi que esala plaisir à mon boss Lami Dovu na babi le directeur de directeur, ye moko kuna Kersis Mayele wana na mokonzi ya Nero, que je salue vraiment. Ye so nabengi kaka boye, eh, na ye apesa sa raison confinement. Ye azwa raison te, nous sommes en pleine confinement. Kersis Mayele, ye azwa raison wana te ke toza na couvre-feu te. Ye kaka so na bouge boye, pa ekiti mbala moko. Que je sali, toza na tokokuba na mosala na biso. C'est votre journaliste préféré, bolingaka mi journaliste na bino, c'est Frango ya la beauté tournante de la presse congolaise. Bakiselanga lisusu poupée fragile. Donc mon réalisateur, tu peux nous aider, totambisa image bobenizela biso balingi ya famille, bato bamona déjà que oui, nous sommes là na résidence ya papa na biso Josky Kiambukuta. Voilà, déjà ntango déjà toyaki awa, nayebisaki bino, nayebisaki bino déjà ke toza awa na kata ya mpango ya papa na biso Josky Kiambukuta. Tobaki tozwa bino baimage mpe tozwa quelque interview ya membre ya famille, mais toza na papa na biso déjà boyebi, comme déjà boyebi na matanga déjà prince oyo azalaka wana, apresentaka baartiste oyo moto mowei oyo akufi. Nous sommes là avec notre papa Chaka Congo, donc il faut babengaka ye artiste en danger. Bonsoir papa. Bonjour ma fille, bonjour. Papa, komona ode na kati ya résidence ya papa na biso Josky Kiambukuta, nayebi ke bata poto, bana monde entier baza vraiment na besoin mpe bayeba concernant notre papa, ndenge akufi, auti kotika biso. Akufaki quand? Papa akufaki bana le 7 mars na 8 heures du matin. Ti sikoyo oza na Ngalema nde ndenge okuti biso tututi badémarche, tokonde kosala badémarche mpona bahonore ye vraiment digne ya grand artiste kola Josky Kiambukuta. Voilà, déjà boyoki de papa apesi, apesi jour papa na biso Josky Kiambukuta atikaki biso le 7 mars. Papa Chaka Congo, papa artiste na biso, papa Josky Kiambukuta abelaki? Oui, papa abela, papa abela, mais ayaka malgré maladi ezalaki. Ntango papa Lutumba akufaki nde ayaki, ayaki na nzela, ayaki kokunda papa Lutumba, mais alingaki anda fana na wa en attendant situation ezonga bien, mais maladi continue kaka. On a tout fait, mais ye ntango ayaki akotaki Ngalema partir matanga avant aya bakonzi papa Lutumba ye? Non, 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 azalaki na ndako, aza na ndako. Alors nde kosala 70 ans d'âge na ye na 50 ans ya carrière na Chetemba mpona kohonore ye ntango aza vivant, malgré basport esalamaki, mais on n'a pas vu aucun artiste oyo totiaka basport bayaki na bango te. Toremisaki Sampayo na Sam Shitu nde baya koyemba. Vraiment, le vieux a beaucoup regretté jour wana. Wana il fallait amona baninga ne bakoyembela bon anniversaire, mais ils ont refusé de venir. En tout cas, de toute façon eza bango nde balingelaki. Voilà, donc ah, vraiment toyebaki nde tokozwa plus badétail ya liwa na biso ya artiste ya musicien, ya liwa ya artiste ya musicien papa Josky Kiambukuta auti kotika biso, vraiment paix à son âme. Donc toza awa epai na ye, tozozwa quelque interview. Vraiment nde bomoni toza na papa Chaka Congo. Papa na biso auti kokufa, atiki mwasi? Ye azalaki veuf, mais atiki bana mine oyo: Aminata, Made, Princesse moko aza na Côte d'Ivoire, na bosani nkombo. Quatre bato. Aza artiste, ntango mosusu mpe biso baartiste mpe tokendaka ta soma gauche, droite, mais oyo toyebi vraiment officiellement, c'est quatre enfants. Mais bamisusu baza déjà awa? Oui, bana bazali awa. Okuti wana bana bazali wana, Princesse azali wana, Made aza wana, Aminata azokoya auta Angleterre, azoya na auta Côte d'Ivoire azoya. Donc tomoni déjà ke papa déjà ndenge azoloba, tozokende bien parce que tozwa mpe image, bomona bana na ye na matanga. Donc awa kaka na poto, na poto bozwa image nyonso tu, bozwa badétail nyonso tu ya matanga ti suka. Toza na bino mpo olakisa bino baimage. Mais papa, toye awa, tomoni podium te, tout ça boye ndeni? Non, musique ezali, musique ezali, instrument ezali wana. Lelo ya ndende ebandaki banda moko wana, bamise fo bapema quand même, bapema nanu, mais wana chance lobi kozanga te. Koffi Olomide oyo alobi kohonorer papa Josky, so comprendre que nous sommes dans les bons, dans les bons, en tout cas dans les bons. Ma wana vraiment fo tozonga mwa la carrière na ye, parce que fo tope toyebika mpe koyeba parmi, toyebi ke ya bato bayembaka na ye ebele mpe bazala, baza lisusu te. Ebele mpe batikaki prof lokola bapapa biso Balwambo, Bamadilu, so nabosani te. Vraiment bato wana bazala lisusu, Bandombe, mais il y a certaines personnes mpe so nayebi te, si je me souviens bien, lokola Manda Chat, apparemment azali petit. Nani? Manda Chat. Asani? Aza me na banda matanga, parce baimage tozwi, tomoni ete déjà mpe aye kaka na visite. Bon, Manda abengaki famille, hein? Manda abengaki famille, alobi fa ye alobi, mais porte ouverte, hein? Parce que omoni que ici on ne marche pas de mots, hein? Ils ont pas, toza déjà na devant photo na ye, devant mémoire na ye. Soki tolobi lokuta, eza kitoko te. Moni 18 ndeke tiaka koseka te. Lelo Manda ayembaka kitoko, voix kitoko, Manda chante, chante très bien. Mais lobi toyebi te. Ozo comprendre? Josky Kiambukuta na tokufa mpona ekolo ba franc congolais ba tout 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 banzembo kito ya Chandra ba Mumune, grand chanteur. Mais ndenge nalobi ke liwa ya Josky Kiambukuta eza matière ya réflexion. Vraiment vieux Josky Kiambukuta ake na ndenge balobaka ake na kolela, hein? Kolela ndenge nini? Kolela, non, de tout ce que ses frères, sœurs bazongisela ye, esali kitoko te, esali kitoko te, parce que même na biso ya 70 ans d'âge na chetemi baya na bango te. Nani na 70 âge ne bamonana te, toloba? Bayaka te, bayaka te. Alors mpona likambo ya Manda, olobika Manda, Manda azali mwana moko ngai alingaka ye trop, aza mwana moko très social. Mais ntango mosusu ndenge balobaka, soki omoni mwana soki azotia mwa malufundu, mama azali. Alors oyo nazoloba, toza devant mémoire ya papa Josky Kiambukuta. Soki nakosi likambo, ekolanda ngai. Jour oyo chef d'État abengisaki bamusicien na Palais de la Nation pour la contestation nationale, on a suggéré président Nikolongo avec 10 personnes bakende, mais bon, non, c'est pas tout le monde bakende pas chef d'État, 10 personnes kokende yango. Mais j'avais insisté batia kombo ya papa Josky na kati ya liste wana. Mais en tout cas tout bato nyonso bakende ba chef d'État baboyaki kombo ya Josky, baboyaki, ils ont refusé. Même ngai baelimina ngai, mais c'est très malheureux. Bazala mpe kaka bamisu, bacollègue na ye ya mosala? Bamusicien kaka oyo nguni bakende ba chef d'État nyonso wana, ata moko longola te, ata moko alobaka ah be Josky azala. Ta mosusu ezalaki chance napesi papa na biso Michel Mulumba, vraiment conseiller te, papa Teyo, abe Teyo na papa conseiller na biso Edi Lukana. En tout cas lelo bakokamwaka, lelo bato bakomosala badémarche mpona bakunda Josky, parce que Josky nabombaki sango wana po elingi choquer ye, eleyaki mpe 2, 3 semaines ntango nakei biso likambo wana, vieux a pleuré. Alors yango moni ke ntango Josky akufi, Soneka, Sokoda, Imiko na maison moko bakendaki bakesala mikanda sans accord ya famille, babandi kosala badémarche. Vraiment na remercie mwana bango Meade na Princesse, toyambaki yango awa, ezalaki ndonga ndonga biso na bango awa, tondongonaki somo biso na bango awa. Dieu merci, lokola mosala nasalaka, c'est avant-hier mise ya kiti ezala abengaki biso, c'est les quatre lettres ekotaki na ministère nyonso, barejeter yango. Alors bazwi kaka oyo ya ngai mpo nakomaki yango, bazotraiter kutu. Nauti na ministère, nakote kosala badémarche mpona corps ebima le 3 avril. L'État akozwa en charge oyo mpa kokokela akoki ekomaka protocole d'État. Ntango mosusu bakozala avant, ntango mosusu après, ntango mosusu jour wana. Mais lobi lokobi lobi alekelaka Manda. Donc mpe conseil Manda, faut oyebaka ke kombo bana oke ayebi pa euta te. Kombo bana oke ezali kombo ya Josky apesa, c'est Josky qui a donné le nom de bana oke. Alors baconfie bango ya bana oke na ndenge batika papa, papa na biso Lutumba atikela ye orchestre, ngai nayebi yango te, parce alandi ye, voilà, ye abenganaka ye na makambo ya Lutumba. Mais Manda, c'est un menteur. Na abenganaka esika nini? Biso tondongonaka na mama Tiala mwana, mama Mbilabele, na baémission mino internet basalaki titre moko, ngai nafingi Tiala mwana na Mbilabele miyibi. Faut batala émission yango, donc c'était pas comme ça. Mais toyokana na biso, mama Tiala mwana tozonga très bien, mama Mbilabele toyokana très bien, po eza nango te. Mais ye ekomi lelo, oyebi numéro na ye te, oyebi numéro na ye ya Manda, numéro Manda osala émission, oyebi ah yo ndenge nini bokutana tika Kongo na Maisha live po papa Lutumba 2 ans, réponse nini apesaki Lutumba? Bana basala Lutumba bazomona ngai bazobunda, omona bango te. Je crois qu'il faut de respect. Ngai nakomanquer jamais, ezala papa Ndeko Alongo, papa Kiamwangana, papa Bombenga, bamikolo. En tout cas il faut de respect. Ezomprendre ntango mosusu mpe biloba lobaka biso, mais ntango nazongi naza devant mémoire ya papa Kiambukuta, il faut de respect ya baninga. Omoni nini mokolo wana? Bureau ya quartier latin abengaki ngai, bayaki awa, bayembi kitoko. JB Mpiana, papa moko JB Mpiana, papa chéri, motu na ye pire, atindaki mosaka na Gilles Kibens. Papa na biso Niboma azalaki awa, Sam Shintu, Sampayo, bango ebele awa, Sula, Etade de Montikil, bango ebele, ba grand père Bozi Bozi, nazo comprendre. Toinvite bango, ngambo naboyaki, eyaki na regret eloko basalaki vie, nasepelaki nango te. Mais famille ya papa Joski eza famille basambelaka, babike Chaka kitisa motema, limbisa bango, baya yango bamboya na bango. Manda lobi lobi abengaki papa Albert akoya lelo, lobi ayaki na ye te. Bon, eza place ya matanga, bakobeya motu te. Neti lobi fo ozala Koffi Olomide awuti Poto, ayaki lobi lobi, akozala awa akobeta, akozala na hommage na Joski. So comprendre, on invite tous les artistes baya baolela ve Joski. Joski azalaki sans polémique, Joski azalaki moto ya babilobaloba ndenge biso olobaka te. Je crois que biso baartiste so na devoir ya kohonorer mémoire ya Joski Kambukuta. Voilà, merci vraiment. Nayebi ke boyoka vraiment déjà ndenge papa biso Chaka Kongo azoloba. Ah, bapesinga devoir, il faut mpe naluka manda cha président Lami. Ah, oyoki déjà papa Chaka Kongo ndenge alobi ke il faut naluka numéro ya manda cha, il faut tozwa ye déjà, il faut tovala tozwa ye. Donc ah, topesa bino baimage na Poto na Poto vraiment. Papa Chaka Kongo. Bon, non, tozonga na manda wana. Manda azalaka nani na mboka oyo? Naza artiste musicien. Non, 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 non. Manda azali simple artiste. So comprendre, azali simple artiste. Ali chanteur, ayembaka kitoko, mais aza na personnage juridique lokola nga te. Nga nazali artiste en danger, j'ai des documents, j'engage tous les artistes congolais. Dernièrement amonaki Kapo Morumba, 34 ans na Côte d'Ivoire, aza na Kisasa. Ozomprendre, Tabu Ley oyo, Tabu Ley, nga na fait décoller Tabu Ley, aveni Tabu Ley, c'est moi. Lutumba Simaro, ntango oyo aprojet oyo guitare akende tika pa chef d'état oyo balula idée nango, c'est moi. Balaba Lutumba Simaro, c'est moi. Ozomprendre, alors j'ai fait beaucoup de choses. Eloko moko te napesa information. Na ngai ozalaki na deux artistes, papa Joski na papa Kabati. Est ce que yoki ta musique chrétien moko alingi na télévision ke papa Kabati azobela? Il fallait Papi Kamwasi, Papi Kamwasi tindika tindika. Ntango ayebisa, akeyebisa secrétaire général ya UDPS, papa Augustin Kabuya, ye moto afuti facture ya papa na biso Kabati na Ngalema. Moni oyo nasalaka eza mpo na nga te, Dieu m'utilise. Ozomprendre, ngai naza te o neti ta ndenge to na famille awa, bayaki ebele awa, famille bapréféré batravaille na ngai parce que bayebi franchise na ngai. Ntango mosusu transparence na ngai yango motu egênaka baninga, balingi tokosa. Non, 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 mbongo matanga baliaka yango te. Contribution déjà mpe bantu bango opesa? Banani? Contribution. Non, contribution ekende pa famille. Ngai nasali kaka neti pont entre la famille et les autorités. Moi, expertise aza nango yango, nazoka accompagner bango na makambo ezosala. Je crois que lelo honorable Alita Tshamala, en tout cas mpe azali asepela, toremercie acte asali mpa Joski de son vivant. Dernièrement ayaki awa, bakotika biloko ya kolia mino na matanga, c'est grâce ya fondation Alita Tshamala oyo na remercie. Dedola Ngumba, merci mpa ozali vraiment, Nzambe apambola bino. Papa na biso Raymond, papa Raymond, papa Raymond, merci. Papa na nga Papingi na Mao, papa Raymond Lukebana, vraiment ke nayebi ke la fondation Adida Tshamala, Nzambe apambola bino oyo bozosala mpona papa Joski. En tout cas eza vraiment à féliciter. À part ça, de remercier mingi baartiste leki mwana biso Jo Mpoi, nanu Eric Mpoi, mwana ya Jo Poster, Yannick Mombata, bana orchestre na ye, même orchestre ya Madilu ezoyemba wa vraiment. Mais il fallait tomona baartiste mwa baya kosoutenir parce que mwa date eza mwa mosika, le 3 eza. Nakata, jusqu'à présent baartiste mingi no basoutien mo basoutien na bango te, si je te comprends bien. Non, wana ezali neti musicien liboso akoya, oyo oyo ayebani akoya couverture lobi. Oyo akoya, c'est Koffi Olomide. Koffi Olomide aya pamba te. Edi Diora, napesi Jean Louis Mbanga, napesi bambote mpe bazali Merveille Rambo, bauti kaka kala mingi awa te. En tout cas que éviter les polémiques na matanga oyo eza matanga. Voilà, donc omoni ndenge papa biso Chaka Kongo auti koloba. Donc ya commentaire oloba eza te parce que au moins nga nakoki koretenir parce que yabi mowei na biso, papa na biso musicien. Josky Kiambukuta oyo auti kokufa, alobi ke akufaki na baregret parce que na 50 ya carrière na ye, donc ya 50 ya Steve, 50 ya carrière na ye, baartiste ebele bamonanaki te. Donc aregreteki, omoni, donc baregret oyo ezalaki ebele na mopanzi ya papa na biso Chaka Congo. Donc tosenga na baartiste na biso musicien, totia na baproblème à part, totia baproblème à part. Elobi ye mo papa Chaka, oyo eza mowe, akufi déjà. Donc rancune ebonga des fois moto yango aza en vie. Soki problème eza, moto yango aza lisusu te, so déjà akufi, oyo eza important koya korendre famille oyo ebungisi être cher na bango, korendre bango visite. Bana bazali, bino mo boyoki papa Chaka ndenge alobi. J'espère ke boza wana ya vraiment ya koloba eza ebele, mais compte tenu ke toza na matanga, moyen ya kokota makambo mosusu eza te. Donc bosabonner massivement na chaîne na biso parce que matanga wana ebimi te, matanga. Donc baartiste elobi déjà Kofi Olomide ozala awa, tokopelasa bino baimage. Premier artiste musicien monene oyo osala couverture ya baartiste ezala Kofi Olomide. J'espère akozala awa mpe bomonaka image na poto na poto. Bosabonner massivement. Là, je salue mon boss, monsieur Lami Dovo, moto moko bien, papa mo asolaka bien, papa oyo azalaka. Donc so kaka boye, programme eza, ye azalaka wana mpona koencourage, mpona koaider. Merci à toi. Pourquoi pas, sans oublier, balobaka ye nayebi te, loboko esunga, baloba bakataka yango te, loboko esunga bakataka te. Gédéon Dovo depuis Paris, loboko basungaka bakataka te. Wana baa moto oyo ye apesaka, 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 apesaka da ye asungaka, asungaka, fo moya kokata yango sikoyo eza te po ye asungaka. Gédéon Dovo, loboko oyo esungaka bakataka yango te. Wana abengaki sikoyo nde le directeur. So tozongizongi mokie, aya le directeur ya badirecteur, monsieur Kertis Mayele, mokonzi ya nero, moto apesaka koleka baoyo batonga baimmeuble na Kini. Ye apesaka koleka bato batonga baimmeuble ba 22, ba 22 immeuble ya ezalaka nini, Steve, ezalaka 22 nini, bâtiment. Ye atongaka, ye apesaka koleka bato batonga baimmeuble ya makafu. Ye apesaka, mokonzi ya nero wana va, mokonzi ya nero, monsieur Kersis Mayele, que je salue aussi depuis Paris. Merci na bavrai vrai na nga, merci tuna bayo nyonso basungaka, merci na ceinture na nga bazala wana présent, Sephora Wiseka azala copie mo azala wana, sans oublier aza donc ami moko nayeba te, asungaka nga na plan financièrement, asungaka nga, Sensa Mokwene, mwasa mbinga ye kitoko mpe ta etu ya ye vraiment eza kitoko. Otali vraiment bobi, oh oui, fio aza kitoko, eza te ke kitoko, mais so otali devi baza mabe mpona kaka kombo te, ye aza kitoko mpe nyonso mbinga. Donc que je salue aussi ma maman chérie, que je salue, maman Guigui Kazadi, hein, wana maman bota Sephora Ngwela, beauté de la presse. Pourquoi pas na ma tata na nga, tata na nga, elle c'est elle c'est comment on roloba, parce que c'est ma confidente, nazala na eza tata, donc ma tante chérie, c'est ma confident, ye azalaka na nga, tiaka nga mwa banini banini, Afro Mode, que je salue, ye mpe aza na ngai, donc alandaka, alandaka mpe ngai, que je salue aussi. Nabosani te mamuma, mamumu, ye azalaka wana na Ngola, Aida Dikota Vita, Aida Dikota Vita Ndoi, parce que ye aza Aida Ngoya, nga na Sifra Ngoya, malgré abala Aida Dikota Vita, motema, le jeune leader na Ngola, na Lwanda, Ambe Dikota Vita wana, motema ya tanti na ngai, que je salue aussi. Ma vraie bébé, ma ba vrai na ngai nyonso, nalinga bino. Bosabonner massivement na chaîne YouTube na biso, Poto na Poto TV. Abozala desi te, c'est frango aza na mpona oyeba bino bainformation, parce que ah, donc ya koloba ezalami te. Napesi mpe bambote mpe na réalisateur na ngai, parce que ye tozala na ye mingimingi, que je salue aussi. Restez branché na chaîne bino oyo, bosabonner, bosabonner massivement, bozala desi. Quant à moi, je vous dis à la prochaine. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com.